mona libala yose ba conclure na siema tu mariage avandeli na siema tout mariage de so libala yoso sabi na mai na baby siango na baby siango na baby siango libala kake azame no kakuna libala yose ya mai libala yose ya butu libala yose ya siren na noki zikake azame kosi na bokosi na bala e na bala e na komisa na kata mai na kosi na mwana kwa mwana ya siren na mwana kwa ya siren obala ya siren na butu eh yango na lobi libala yoso tu maria ya butu ya mai na babi zina koma na yesu mesanga ame ya baba ame ya baba sala wa no de jesu na komisi ba milimo wana mala lesa na lobi libala yoso salami na butu na siamai na babi siango na baby siango na baby siango na baby siango esopaka yateke moto ya zamba etuma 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 ama shoprozila maya pwa nyoso bacheli corona yo tu pwa na telemi atake oracle zambe eza ote elongwe eza ote Nalobie zaote. Nalobie zaote. Nalobie zaote. Nalobie zaote. Na komba na Yesu Masia. Pwa yoso zo mema sans le savoir. Tu pwa que tu portes. Au lieu de marcher. Au lieu que tu émerges. Ezo kitsayo. Ça te ramène. Na sakoli. Au nom de Jésus. Na komba na Yesu. Pwa wana diabolique. Tous ces poids diaboliques. Oh, ils ont pesé les colonnes. Qui pèsent. N'a télémi à tant que oracle de Dieu. N'a l'obé aux a libérés. N'a l'obé aux a libérés. N'a combo na yes.